Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlant de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlant de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais, tous à la fière, Yakozala Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabanda Nabiso. Voilà, salut, bonjour, Balandignon Soya BBC, bonjour, bonsoir, la grande famille. Et qu'on dépendre quand na air au beaucoup yamba vidéo na biso na banda kuna bino. Alors bonsoir, bonjour, bon week-end. Le tout ça samedi le 23 mars. Alors bon week-end na bino nyonso et si que zomi libino partout dans le monde. Famille Libota, shalom. Bon makiselanga focus famille Libota. Alors on est ensemble quoi. J'espère que nous vous allez bien. Alors toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Tolali tolamuki, ezana makasi na biso mon côté, ezana mawanaye moko. Nous sommes parmi les vivants. Toza pe spécialité na ba o batiki biso, na ba o peso mikakatano yande ni bakutani nango. Alors bandeko, tikete nzambe nanga pamboilanga bino, nzambe nanga abombilanga bino. Voilà. Titre na biso bomoni, photo ya miniature na biso bomoni, bandeko. Beau aimer, beau partager et que ça la bien. Ceux qui payent la liboso au tomber la vidéo na biso, pourquoi pas qu'on s'abonner. Ah ouais, c'est pas BBC Mpoi TV. BBC Mpoi TV a fin à te. Nana ko sala ba analyse na nga ko telemela ba antivaleur liko na ngona pesi conseil tellement communauté na biso mawa plein na biso bato tozo sala musala ya donc ba panzi sango quoi. Bakroni Fouati, bakroni mama, ba journaliste, je sais pas ceux qui vont bakse sous nini. Tozo sala musala na biso na ba énormément ko ya bienté. Alors, nyonso na nini loko soka ya mbongo chweke ekota to boite mutu na mutu azana vision na ye na se ya moi oyo mais to yeba que non tout se paye ici bas. Likambango eza nini bandeko tolali tolamuki déjà na babutu bakangi mura ba enlever mura e mataki ekitaki makolo poussière ndenge ba mesana ko finga Poutine de l'écriture bandeko to utaki ko si sa filme na biso ya sous les drapeaux depuis jeudi lobi ezaki vendredi totala ki juste kaka making of pesa kelengi alors c'est au moins ça. Bref, bravo à l'artiste sous les drapeaux penza est tapé très fort ezaki film moko éducatif ezaki film moko donc message les cas qui penza. Alors sur moins ça, bravo à l'artiste et surtout na batu nyonso ba accompagner qui na film wana vraiment bango nyonso bazaki vraiment même moral. Bande kokota aimer partager ezanga babino BBC Mpoi TV. Bakangi mura, ba enlever mura, belle vie akangisi mura, mais belle vie boye, belle vie mataki, boye. Parce que azoyo kanali sous-souté na réseaux sociaux, yango wana, toza na matanga, ya Janify, yendenge za wana, atandenga nini, hey! Alors, nae kolobate, nae pe ko confirmer te que no belle vie mutu akangisi mura, koto balobi grâce te mo mutu akangisi mura. Alors, ngai personnellement, analyse na osala ngo na sens akoloba ke non, bandeko to betelaka mabe maboko te. To betelaka mabe maboko te. To zala pe ba ignorante, to sala pe semblante ya koloba ndeko na biso. Ceux qui bakangi, ceux qui ba enlever, il paraîtrait ceux qui bazaki basi ba tindela déjà ceux qui convocation le mois à bongo. Zalana nous reconnaissons ou encore to reconnaître que non, le messier façon à travers sur les réseaux sociaux à kenanango mabe balobi eloko nyo se zalaka na dans la vie il faut savoir qu'on a na réserve mais quand on a ndeko na biso à travers sur internet azana ba monopole azana ba semoko boya ya ko toucher ya ko loba tout ce qui veut to boiteza musala. Mais
totalaka mpe eloko yango tozwa kosala bakangi ye toya nga neti nga mama BBC na yo obeta maboko te bakangi non ça fait mal mais soki toyebi tozonga na temps normal moura façon atravaillaka sur internet toboyi te moura akendaka nango mabe makasi il touche na bapersonnalité akendaka nango mabe makasi. Alors na moment ya boye tokoya koloba te ke non tobanda kofinga mutu akangisi moura tobanda koloba so pe ndenge ni bandi vidéo natali c'est ridicule vidéo ndenge bakangi ye ndenge batie na se baotia banani c'est ridicule pona mutu eza respecté mais na moment boye vidéo ndenge bimi bande kwe totika nanu makambo oyo tobongisa pe musala. Malheureusement, avec la communauté congolaise, les abongotés, bato bazo oublié, bato bazo ignoré que non, le monsieur tant ça ka ba sortie médiatique naé, ba sortie médiatique né zala ya bien té. Ezaki moment moko akoba bo doser. Ton bongisa musala. Prochainement so bando ça ba sortie médiatique na yeba façon ko kendele nango. Et ça bien. Mais dommage, tout le monde a dit que bobimi pour la finga peut-être belle vie, ko finga pe grâce temu. Là, bato bazo tâtonner soit disant eza belle vie muto kangisi moura o eza grâce temu. Na bango mibale na nga na ko confirmer en côté. Na ko confirmer en côté sauf que na ye pour na koloba bandeko bobongisa musala. Musala nyonso o muto zo sala améritaka salaire. So zo sala musala na yo bien. Okozala pe bien. Soko yebi ke osala musala no mabe, ba conséquence yango wana. To betela ndeko maboko te. Par contre bo sunga ndeko oye ba koloba. Ndeko osala ka ba analyse bien. Ndeko osala ka boy metala bongisa boy. Parce que ndenge bakangi e wana to ke lo bateke non, il est innocent, ayebi eloko moko te. Non. Qu'on se dise il y a bisognon sur koloba ke non, ba sortie médiatique ne za mabe makasi a toucher personnalité à batu mabe. Bande robo aimer beau partager. Beau partager, beau matilanga ba focus famille bota et ça nga bien. Lokola communauté congolaise et réfléchissaka toujours na ndenge nango batapaka toujours à côté. Olela nous to sala nanu examen de conscience ya koloba ke non nde kwa ke nango mabe bobongisa musala ça bien tozala ba ignorante ya komona vidéo wana il n'est pas innocent tozala ba ignorante il n'est pas innocent azo mériter loko wana maintenant to betela ngo maboko te problème eza ke non nde ko bongisa musala c'est tout parce que lorsque bozo ko finga belle vie bo fingiye ngana omona te susu eloko moko ya sikate bo finga parce que na yo kaka soki makolo poussière te eza lesbienne siko to ebite biloko wana mibale to yoka ngo trop ma finga donc ça na comprendre ma finga eza souté comment ka makolo poussière na lesbienne et si donc po na ngana lo bakeno et comment nango déjà faux débat. Alors nga lorsque na ko sala analyse nga bandeko bo aimer bo partager. Aimez la vidéo, partagez bandeko. Ceux qui peuvent nous s'abonner, s'abonner. Et ça bien, osa décider. Pourquoi bolingaka okene ko tona place bazo finga ngele ke la nga bandeko. Ko finga yo ke ozoyoka plus de 30 minutes ozoyoka ka ma finga. Ozo inspiration ni. Nga na yo ke la ngo pasi na yo ke la ngo mawa. O Bible baka mon peuple périsse. Alors mutu azana nini na ye mutu azana opinion na ye mais ngai BBC au grand jamais na okota na chaîne moko oyo nazoyeba ke no chaîne na kozata un plus moko te ou encore na koganya te lo moko te na savoir na nga na chaîne oyo na okota te j'ai besoin d'ajouter un plus peut-être na connaissance na nga muke na okota na chaîne moko boye otali boye yo pe ozui eloko moko malheureusement to commande kokende kokota na ba chaîne bazo finga to koma ba expert na mafinga et puis ezo sala nini ezo pesa limitation ya bato ba réfléchir ba kende plus loin na raisonnement pona nini tellement bato baza trop inspiré na mafinga donc limitation à raisonnement bato etelemi pe est-ce que boki ko imaginer to sunga communauté to sunga communauté te. Alors na lobaki yango ne bandeli ba pointer belle vie ba pointer grâce temu
mais ngai na koya koloba te que non eza belle vie te eza belle vie asali bien o boye te nga la koya koloba bandeko toza ba ignorant te ya koloba que non o ekomeli ndeko il fallait souka ka bongo parce que façon ya saka ba sortie médiatique na ye qu'on soit d'abord conscient ya mabe o ya sala sur les réseaux sociaux parce que atanga ni na zaboy na me pe mututi ni nango pe zanga nga heno na pelisi pe caméra boy na bandi ko finga na bandi ko loba tozoka ba pela ba tozoka ba matière ya ba matière penza ya kati ya fin fo yo ki boy mais na tali ki bo moto na ngai no bi non pourquoi salir réputation à mutu na mi tient na place à mutu na bi ngape na kende ko ngape soki ba salir eza bien te yango moni bato muso bien maman bébé c'est to linga ko peso sous matière te parce que yo fumwa moi je suis pas du genre bandeko tozo travailler biso nyonso sur les réseaux sociaux mais toza na inspiration mon côté toza na savoir mon côté mutu na mutu na vision na ye ayela ki sur les réseaux sociaux nga sur les réseaux sociaux je suis pas venu ko détruire ba vie à bato peut-être na ye na ba analyse nanga ata donc ate loko moko yo bima na munoko nanga esunga bato msusu ça bien kena ya na bandako la kisabatu mafinga na bandako ya ko détruire ba vie à bato non famille de bota bon matiselanga ba focus et sanga bien to solo là ba bon week-end si ke zo meli bino bandeko to solo là belle vie soki belle vie pa kangisi nani ndeko na biso ya soki akangisi ye peut-être vase tondi alembi biso nyonso toyebi façon ndeko abimaka mpona kofinga belle vie toyebi façon asambwisa belle vie toyebi eza sans ignorer soki lelo bakangisi ye ndenge bakangi ye wana na lobi bien moi je suis pas venu confirmer que non eza belle vie lorsque bozo pointer belle vie que non c'est belle vie muto akangisi mura c'est-à-dire que non consciemment na kati ya mitema na bino bozo yeba que non mura akenda na belle vie mabe alors il faut que muto akokangisa mura eza kaka belle vie parce que afinga belle vie soki bozo loba bokosa mokili me bokosa conscience na bino te nini elakisi bino ke no eza belle vie conscience na bino nani yango moko eyebisi bino ke non mura travaille mabe afinga ka belle vie c'est-à-dire que non vidéo wana tozala conscient ya koloba ke no afinga ka belle vie soki toyebi ke no balobi isusu ke no eza grâce temo nde mutu asali nini akangisi ye tomonaki bazalaki bacamarade tomonaki ndenge eyindaki awa mais tomonaki place oyo grâce te mo abimaki te mpo peut-être yako kofinga koloba korépliquer na bapropos tout oyo mura abimisa mpo na grâce te mo comme pour dire que non na ngambu mpe ya grâce te mo soki eza mpe grâce te mo mutu akangisi mura alors tozala ba ignorant te tosala mpe semblant te ya koloba ke non mura toucha mpe personnalité ya grâce te mo mabe alors soki peut-être grâce te mo akangisi ye eza mpo na eloko wana sikoyo na moment oyo lo te réfléchir ya koloba ke non ndeko po lorsque bo pointe grâce te mo bo pointe mpe belle vie consciemment tozoyeba ke non atouchaka bango sikoyo toya kofinga bato wana bakangisi ye te toya mpe koloba mabe te. Par contre, to bongisa ndenzela, tu peut-être to conseiller ndeko. Parce que ça risque botala ndenge bavandisi mutu na se. Lorsque azalaka sur les réseaux sociaux, azoloba mutu makasi, mais tala mutu makasi ndenge bavandisi na se. Tala mutu makasi ndenge azoganga. Au moins que non eza propreté. Eza propreté, eza dignité. Siko à quoi bon ya koya peut-être ya koloba ke non, bo banda ko finga belle vie. Bon banda ko finga pe grâce ango mais bon ignorer que non azo mérité loko wana du fait que non a touché ma personnalité na ba qu'on réfléchisse d'abord la grande famille yango na lobby na moment oyo atako bima conseil ndeko kendaka nango bien et ça peut bien façon kendaka nango ezala bien parce que na bino moko ne bozana bokoma kotambola ya keba comment est-ce que vous tcha vie na yo kaka yo moko oki ko se corriger te ka que non je sais pas je n'ai pas tenu ba réfléchir ça ka je sais pas mais et ça langa pasi ya komona niveau oyo communauté congolaise ou encore biso ba congolais to réfléchir ça na ba makambu et ça passe division eza makasi donc na oyeba te
bref bandeko ndenge eza wana tozala nanu inconscient hein? Ya koloba ke non soki eza grâce te mo akangisi nani Mura simba personnalité na ye apatientaki etondi esopani soki pe belle vie carrément tozala conscient ya koloba ke non na grâce te mona belle vie bango mibale ndenge bimi parce que bato bakomi kotatone oh belle vie oh grâce te mo vérité eyebika bango kuna maintenant ngai awa na esiko kolamusa ou encore kobenda mayela congolais tozala ignorante ya lorsque toomona Mura na sebongo bazokanga ye bakaka façon ba traiter ye ya sika pe ezate lorsque bato bazoloba boy Congo nde bongo c'est ça notre pays toyebi ke no mboka na biso armée ou encore police lorsque bakena kozwa mutu bakena bongo sans toyebi te tozana ba mboka mupaya pe elekaka bongo te mais ya sika ezate parce que na Congo elekaka bongo siko toloba nini soki boyebi ke no na Congo basala bongo boyeba pe komi batela Congo violence eza makasi na yebi te soki droit de l'homme ezalaka na yebi na ngai te ngai depuis na vandi na mboko na tika komona jamais policier aye pona kokanga mutu policier kutu soki azwa kokanga mutu na mboko nga na za bandeko façon o bo collaborer façon bozo solola na policier ya abendi yo moral na niveau moko yo donc yo idée kutu même pas que no baende kokanga yo loba peut-être ezala crime moko bo se pende ya ndeni loko ne bango bazali soki na restaurant ko ya kozwa ye wana baye balobi ke non tala boye awa bandeko na yebisa bino na tika komona policier aye kozwa mutu baye kokanga mutu basale ba violence ndenge basali violence wana ça c'est le Congo mon pays na ebite soki pe bako bongisaka yango ese tikali déjà ese tikala makila bato ya ke non ya ozo kende kozwa mutu kende kokanga mutu na violence likolo ba policier ya mboko bandeko koya boye pa ba kote pied be ba sololi na yo pe bien mote bo betali mpena maboko bo solo la ozo expliquer makambo wana lobi OK tokende kasi okende ko expliquer kuna c'est bon ndenge nani basi ba fongoli sur dossier il faut présence non kuna tokende o signer ba makambo nyonso bozo kende bozo solo la na bango yo kutozo ba baza bien nzoka ndeko kangama déjà so kangami ozo ba te basi ba boki na kitunga une fois soki okomi kuna ndo moni face na bango balekani no kaka straight nanu bakotisi nanu kuna na kati ya prison na kati ya kasho mais na Congo soki boyebi ke no Congo basala bongo boyebi ke no Congo boya kobelela te mboka nini boyebi ebandi lelo te ya sika eza wana te le problème n'est que non bo se comporter bien ba conduite na bino eza nde nini po bo eza ridicule netinga soni makasi eza humiliation. Donc, les filles y a ko humilier bandeko, botane ba humilier pays. Maintenant, à quoi bon ya bozanga ko bongisa musala? Et ça ka maté ya tozoloba. Boko ya ko finga Congo te ya koloba ke no Congo mboka moko ezanga assistance sociale. Non. Comment ezalaka déjà bongo? Ya sikeza te. Le problème n'est que no soko lingi okwera mutambu wana te. Okwera na ba humiliation ya bongo te. Se comporter bien. Ba antivaleur et qui est belé sur les réseaux sociaux. O ezo sungate. Ngakutu belvi nenga zawana. Makolo poussière. Lesbienne. Na ebite ndo kinyoso bo pesa e. Mais boye ba peke no soki za yependa kangisi. Nde kwa zo mérité. Tote yama ou encore beauté yama bozana ba 1000 capacités à ko changer musala bino déjà bozana ba monopole na boyeba ni pe sur les réseaux sociaux bato musuto mona akutu pona ko bima ko ya afinga Karine mokonzi afingi Karine mokonzi po abima vandisa kombo na ye na réseaux sociaux donc ya yeka po afinga Karine po ayebana soki ayebani esili pe atikini pe makambo ya Karine mokonzi parce que ça sali kombo bato bakomi kolanda ye azongi siko sensa ki bo moto na ye siko bino bato bo força na bino te soko pelisa ta makambo ngo zo ba ya malonga te bato batondeli bino kuna essayez d'arranger un peu baba misala ngo bozo sala est-ce que vous aka contre donc bozaka donc na ebite ne la loba
donc ne bozana bozaka ke non soki opelisi caméra na yo oyaka ko humilier bato oyaka ko finga oyaka bimisa ba secret ya bato mais tozo solola bandeko to changer ba comportement bino boza ba privilège boza ebele boza déjà ba privilège o pa ocheka eloko bopelisi ka bo pa batondeli yo ato lo beloko moko te me batondeli yo mais manager pe bato wana bazolanda yo ti manager bango loko pe congolais pa aza mutu moko boya kokaka ne ko réfléchir te congolais faut mutu mususu a réfléchir na place na ye congolais faut mutu mususu a réfléchir na place na ye est-ce que boki ko imaginer alors bosunga ndeko c'est trop ridicule aza na famille aza na ba connaissance et tout boye kitoko te baye kokanga ye basali violence wana déjà eloko asika te na Congo mais bo préférera eloko abongo te c'est trop ridicule ngana mitunaka lorsque bosalaka babiloko wana koya peut-être boye bozwi kombo ya Belleville bolati kombo ya Belleville bobandi yango bobandi bofingi bobibisi ba vie privée na ye ezala ya solo ezala ya lokuta ezala so pe ndenge nini ka po bo détruire mutu mais pas za mutu te siko soki retour pe lobi ke nakangisa pe non mutu parce que eloko nyonso mutu alembaka atozala mutema munene ya ndenge nini mutu afiniraka na kolemba pasteur nanu ke non ba attaquer trop alembi ayepe à répondre peut-être na babiloko aboye ko sala bien que non mutu azana ba réserve to mona ki mususu nani soki ya gola o bakangaki asa bimaki mais c'est comme si atie moi na se bon je sais pas eza pe propreté pour moi ça que débarquer attaque ndaki ngana lobaki akosala santé ako finir kaka na kobima mais mabe eza kaka ke non akoti prison alali na prison eza bien te bandeko Belleville nenga zawana elle est plus concentrée na musala na ye botala ba film Belleville azo komela biso donc nazalaka nanga décide na okoza de na vandi na minute oyo na okena ta na chata making of ya film ne moko na seka kaka donc na otala la dame elle travaille comment inspiration azozwa ndeni mais lorsque batumsu bayaka sur les réseaux sociaux boye ko finga ye boye ko kitisa ye ba passer moko boye ya kala eza ya lokuta eza ya solo besoin nango na réseaux sociaux par rapport à quoi banani batuni bino po na nini po batu mususu pe basala nango nini tozo yeba te aimer partager to solo là famille Libota toujours focus la Chine on est ensemble bozolanda bandeko ezalaka te makambo tomona na réseaux sociaux ezalaka te babiso ba mususu oyo eloko pe toyela sur les réseaux sociaux ezaki peut-être musala moko boye ya osunga peut-être communauté mais otali ke non vision wana otala mana yo te yango to se plonger biso nyonso pe akoloma ke non soki polémique moko boye eza to lobelango to sa ilango analyse dans le bon sens soki mabe eza to telemeli mabe soki pe bien ezali to beteli yango maboko à la fin de à la fin des choses tout ça nini to conclure na opé sa conseil nga na moni nanga eloko eza ya étrange wana te bakangi mura na moni nanga eloko ya étrange te a mérité yango a mérité soki bokoya topelisi ba caméra mura boye na restaurant ya batu na nini boye bokoma pe batu moko bakoma kobanga bino lorsque vous obéissez là, dans un restaurant, et ça là, boye. Mais vous oubliez, na seconde, vous oubliez, bah insulte à Yakanango sur les réseaux sociaux.
Pourquoi communauté congolaise, vous êtes des injustes? Pourquoi communauté congolaise, vous oubliez trop vite? Bon, vanda kimia bakangi ba lever, bande ko ba lever. Restez calme. Ya koloba ke non. Asfinga kamabe. Bo pesi muninga conseil. Bo pesi muninga conseil. Musala nyonso ezaka ba énorme nango. Ba biso ba mususu lorsque tu travailles avec l'épée muke wana ka cheke wana dena ni YouTube au foot biso. Ça va, ça me suffit. Ce qui peut nous embêter, c'est que non, lobi maman bébé so ba no beta ba 10 000 cas, ba to bazo talo na ba 10 000 cas. Et ça ka volonté en Nzambe to zong saka gloire wana pas en Nzambe. Mais au grand jamais to ya o te ka midi mo poto banda ko finga to banda ko salir ba tout non. Bref, bande ko bobongisa musala. Botika ko pelisa ba life ya ko peut-être ko finga belle vie ou encore ko finga beso qui grâce te moana que non soit disant ibango de bakangisi moura. Conscience na biso nanu, conscience na biso to kosa ngote, conscience na biso to kosa yangote ya koloba ke non, moura finga ka belle vie. Ce qui belle vie akangisi moura, c'est-à-dire que non, a finga ka belle vie. Pourquoi ba moko bo taper, bo tâtonner? Na ko tâtonner parce que vous n'êtes pas sûr ya nani akangisi moura. Mais bon mbala moko bo cibler belle vie. Comme pour dire que nos conscience na bino déjà epsi bino que non a finga belle vie. Ah, dernièrement, où t'as qui pensa soit taqué grâce tes mots forts. Pourquoi vous ciblez Batumi Balewana? Pourquoi vous ciblez Kaka Belvina grâce tes mots? C'est-à-dire conscience n'a bino ils ont reproché bino conscience n'a bino ils ont bino que non moura finga Batumi Baleana. Alors n'enga finga bango. Faut possible ba kangisa ye. To réfléchir non? To réfléchir. Ce qui si conscience n'a bino déjà et si bino vous ciblez Batumi Balewana. Ndeko dosé. Bokenango na conseil. Ke boye su bo bando finga batu wana. Bo finga na bango nini? Ndeko bongisa musale ça bien. Alobaka bien. Ayebi ko solo la ko soki azolo bo sentir que non, ayebi ko convaincre batu ba yokaye. Pourquoi des insultes? Pourquoi ko ça la recherche ya vie à mutu? Oya ko memela batu sur les réseaux sociaux za ya solo za lokuta. Nous sommes capables de déstabiliser belle vie. Mais nous allons payer bien ceux qui belle vie en opé à faire la nini à qui pas comme un. Je vous informe, hein, as un militaire de formation, hein, pour mon prison à bête qui na omi wana, au sentir que non, il y a kobeta na pesa boye ya nzoto pe azalaka. Ye moko déjà loba ki yango ezaka kokola pour démonstration na sala ki wana. Pardon, botika. Botika. Donc, prise na beta ki Naomi, otala ke no belle vie abunda. Abunda. Mais kokola, nzela lo sambo ekitisi mutu. Bande kobo aimé beau partager. Je ne pense pas que non bo maman BBC na kosi ou nini non. Na sololi na milieu du village ya koloba ke non tokoya kobetela ndeko oyo bakangi maboko te. Toza biso nyonso conscient ya koloba ke non. Soki ndenge bato ba cibler ke non eza belle vie ou encore balobi eza grâce temo. Automatiquement eza ta ya ko ngaika te obeta beta misu. Automatiquement tu vas te dire seulement afinga belle vie. Ah belle vie akangisi parce qu'afinga ka est trop. Afinga ka est trop, c'est-à-dire eza temps normal. Temps normal. Alors, selon moi, ça bandeko, je crois, natika juste na 1 minute, na komi nanga ko chité, ba bon week-end na bino nyonso, et si que zo meli bino partout dans le monde, aimez mes vidéos, partagez, ceux qui n'ont pas s'abonner, s'abonner, ceux qui peuvent nous comme membre Kakayo, ceux qui ont besoin de soutenir pe chaîne à BBC Kakayo, nzambe na biso akomona bino, nzambe na bino, nzambe nanga akopambola bino. Mais j'ai plus besoin bandeko, bo partager ka ba lien nanga. Bon partager ce que yo landi ou bien inspiration maman bébé c'est que na partager en et ça bien peut-être nous amena pe au mona kaka yo de bouche à l'oreille tous ala wana ka te ba lien ba o finga non essayer ya ko maximiser ka ba partage dans sens que non de comment ça sali analyse na alobi o eza vrai ce que zanga ne bazo finga
eleki nakangisi mutu wana. Dites-vous que non aza na raison ko kangisa ye parce que finga kaye. Alors toi aussi tu dois arrêter à consulter tala ndenge ba minimiser yo lelo. Tala ndenge ba kitisi yo. Yo mutu makasi devant caméra. Tala ndenge olali na se. Et sa propreté. Et puis kozala jusqu'à quand babilo kwa bongo. Et kozala jusqu'à quand? Toi réfléchir le quoi batou. Alors, c'est au moins ça. Merci na bande konyon so ba benganga. Merci na ba o komelanga. Merci pe na ba o ba tindelanga ba lien. Ba maman BBC tala na émission oyo. Ça la biso analyse. Merci na ba considération na bino. Merci vraiment. Nzambe nanga monelanga bino. Nzambe nanga vraiment apambo elanga bino. Vraiment, j'ai besoin de votre soutien et ça vraiment biso bien makasi. Alors, bon week-end. Bon week-end na bino nyon ceci que zo mene bino partout dans le monde. Ezanga wabino BBC Mpoi TV, je vous aime bien. Bozala, mais la famille di Bota focus toujours, focus toujours. Alors, je crois que Hollanda film, nous avons battu sur le côté à l'élo, sur le côté à lobby. Hier, total qui déjà making off. Alors, Tokutani prochainement. Bisous, bye bye, ciao, bisous. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier, yakozala Congolais. Tozala fier, yakozala Africain. Tozala na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso.